Biso boye mbongo wana ebima te. Les fonctionnaires ba souffrir, ba fonctionnaires ba souffrir makasi na mboka oyo, bafutama bien te. Ba enseignants oyo baobimisa ba chef de l'État, atangisi motu na maternelle, premier, primaire, sixième, azwi diplôme, lobi akomi député ou premier ministre. Bino bakasi ki député batangela yango. Madame Madele Basayiba, député, professeur Jacques Joly, Nani oyo aza koloba? Janine Mabunda ake kosala parlement debout na se. La chaîne qui vous édifie. Bonsoir, bonjour, place bozali na mikili ya poto. Nabosani te na badiaspora na biso oyo tolinga mingi. Bima Nzambe abateli bino mpe apesi bino makasi. Bokono wana pandemie ekokomela bino te. Na Kananga nabosani te na Mbuji Mayi, na Kabeya Kamwanga, na Katoka 1, Katoka 2, na Dibumba Dibaya, hein, Tshikapa, unite amour vraiment, tribalisme kuna ezalaka te, bomoko vraiment autour ya mboka na biso, tobundela vraiment mboka na biso vraiment. Na Bandundu mbote na beno vraiment, unite autour ya mokonzi ya mboka, ba Congo, ba Zaïre, Boma, par ci par là na etandi ya rdc, batoto ba Katanga, Lubumbashi kuna pe bolingo vraiment ezala biso kuna na niveau ya Ituri, na territoire ya Djugu, territoire ya Walungu, territoire ya Amagi, hein, na Beni, Butembo, Nord Kivu, Goma, hein, na Fizi, hein, na Fizi pe bolingo ezala biso na Bujumbo, partout vraiment unité autour ya mboka na biso. Mokonzi ya mboka vraiment azali bien vraiment. Mbotama elamu encore na papa na biso oyo akokisi 57 ans, eh, 1963. Nzambe vraiment abatela yo, yo nde eh, eh, Josué ya RDC, ozobimisa biso na bowumbu, tobimi déjà vraiment. Nzambe asimba yo, abatela yo, ya mabe ekokoma te. Ozali vraiment ya espoir vraiment ya peuple africain vraiment. Kolo vraiment abatela yo vraiment. Fatshi Beton, Fatshi la lumière. Bandeko na ngai par-ci par-là bozolanda ngai président Miyake oyo bomesana koyoka ye au jour au jour na maye matali politique ya mboka na biso. Bandeko, vraiment tokosolola makambo ebele, ba point ba point, dossier dossier nde au jour au jour eza kokende na kati ya mboka. Bandeko na ngai, boyoka biyokayoka te, bopesa confiance na chef de l'État, azobunda makasi mpo na biso tu tozala bien vraiment na paix, sécurité sociale, santé, gratuité eza déjà ya enseignement vraiment. Longonya na mokonzi ya mboka. Bazokosa bino vraiment na misala ya chef de l'État oyo eza kotambola mwa mikolo oyo, surtout na niveau ya Debonhomme, saut de mouton. Kala mingi te ya Debonhomme ekosila vraiment. Eza déjà na étape moko déjà ya bien, déjà batiaki déjà ba garde fou. Kala mingi te bakosopa vraiment na batringi wana vraiment, bakotia vraiment goudron, basali caniveau, nzela vraiment eleka po esilisa vraiment embouteillage oyo. Bopesa confiance. Ya beaucoup déjà baza kosalir image ya chef de l'État na sur YouTube, ya kozwa mayele ya kotia bafaux fissure ya mabe oyo saut de mouton ya X24 ekomi na fissure. Ezali lokuta. Saut de mouton ya X24 eza na fissure te. Kuna ezali demi poto Dubai, okangi photo, batuni osala promotion na kati ya kukumba, ezali saut de mouton vraiment. Bravo na mokonzi ya mboka vraiment. Bandeko, tokosolola bapoint na biso vraiment. Point ya liboso, tobandi nanu na gouverneur ya ville ya Kinshasa, Janine, pardon, na nkombo ya Gentiny Ngobila. Gentiny Ngobila, il faut azala vraiment un homme d'État, ayeba kopese parole na population ya bacongolais, hein, kinoise et kinoise, kinoise et kinois, ayebaka nini oyo ye akoloba, parce que Gentiny Ngobila atangama te azala gouverneur, parce que nanu te amaîtrise capacité ya kodirige ville ya Kinshasa. Yo bato batuni yo kotuna yo, ozoyebisa bato soki oboyi, sala mokili na yo, okende Israël. Est ce que un homme d'État akoloba bongo devant population? Ngobila ezali makila ya Yumbi oyo asalaki na Mai Ndombe na village ya Yumbi. Elandi Ngobila asali crime contre humanité, parce que aboyi koobéir, aboyi kosoumettre na maloba ya ministre ya intérieur. Gentiny Ngobila nde aza ezali crime contre humanité. Dossier eza dejà na table, mikolo ekoyaka akozalaka interpelle Gentiny Ngobila. Pe na dossier oyo ezopesa biso kanda makasi ba ndeko na ngai, parce que ngai nayebisaka bino ngai Miyake nazalaka congolais 100%, nazalaka muluba te, nazalaka na kasi na province ya Bandundu, nabundelaka interet na ngai te, interet ya batu tout, mboka evance, mutu tout a vivre bonheur, mutu tout azala bien, tozala na ba voiture, tozala bien vraiment, tozala bien, nabundelaka biso to jouer deux rôles, opposition majorite. Tokotika espace te. Tomoni ke boka oyo opposition eza nango te, opposition moko mal place, opposition moko tribalisme oyo eza mal place, la haine oyo etondi bango na motema vraiment, en tout cas baza ba opposants te, butu butu ba reunion avec les billets verts, biso nde tozwi ko place na bango na opposition majorite. Na kati ya assemblee madame appele Jeanine Mabunda akozala mikolo ekoya akozala arrete, pourquoi akozala arrete? Parce que asali violation ya article 151 de la constitution Jeanine Mabunda parce que bras de fer Jeanine Mabunda na justice ya etat de droit Jeanine Mabunda azonga sima azonga sima atala nanu ndeko Luaka Ningili Vital Kamerhe lelo oyo Luaka Ningili aza na boloko ya Makala. Hein Jeanine Mabunda tala yango ya koboya decision ya conseil d'etat Jeanine Mabunda bandeko oyo nayebisi bino boye affaire ya Congo eza sikoyo affaire ya parti politique te ekomi sikoyo affaire ya tous les peuples congolais bantu place ozali Telema unite mobilise comme un seul homme tobundela la rdc tobundela tout les territoires ya Congo c'est fini ici ça va mais là bas chaos Jeanine Mabunda aza motema mabe plus que satana aza mystique momene aza motema mabe pourquoi aza motema mabe est ce que vraiment a maitriser hein règlement intérieur ya bango ya assemblée nationale? La politique français te c'est la sagesse c'est la sagesse comment que madame appelée Jeanine Mabunda ake komela eh, Sylvestre Ilunga Ilukamba chef ya gouvernement premier ministre ya FCCT premier ministre ya mboka na biso Congo nommé par ordonnance par chef de l'État comment que ake yebisa Sylvestre Ilunga abakisela ba deputes 2000 dollars likolo ya salaire oyo bazwaka ya 4800 dollars americains, ça fait 6800 dollars americains. Mais madame Jeanine Mabunda, toi tu blagues, ozo blaguer avec la population congolaise, hein? Ba deputes wana basalaka nini? Sylvestre Ilunga, soki oza mobali olingi O signer kaka mbongo wana ebima en tout cas jour wana ekozala somo pourquoi ekozala somo toko mobiliser la population congolaise na tout l'etendue ya rdc pe jour wana yo na mabunda boluka nzela oyo bino bokokende mboka oyo eza mboka ya Jeanine te eza mboka ya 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 Sylvestre Ilunga te na moment nini na moment ya pandemie covid 19 Toza na crise sanitaire, batu baza ko souffrir, mboka etambola bien te hein, mboka etambola etambola bien te, toza na crise moko sanitaire, il faut mboka e marcher, social social il faut e marcher. Tata mokonzi ya mboka azobunda au jour au jour pona kovandisa social, mais yo Mabunda ozokende koyebisa Ilunga Sylvestre a signer pona bakisa ba deputes wana basalaka nini? Ba deputes wana basalaka nini? Nayebi ya ba deputes tout bango tout bandimi eloko wana. Comment qu'il y a un groupe de 500 personnes hein bake zwa indi ta ba deputes baza moke biso biso tozali hein 80 millions d'habitants fois 3 jour wana ekozala événement historique parce que les pères historiques Mukishi Etienne Wamolumba Ayebisaki biso mobilisez vous comme un seul homme surtout vous jeunesse congolaise prenez vous en sa charge yango mosala biso tozui yango wana kita kita mata mata ou bien biso ou bien bino oyo nayebisi bino boye mbongo wana ebima te les fonctionnaires ba souffrir ba fonctionnaires ba souffrir makasi na mboka oyo Bafutama bien te ba enseignants oyo baobimisa ba chef de l'etat atangisi mutu na maternelle premier primaire sixième azui diplome lobi akomi depute ou premier ministre. Bino makasi ki député batangela yango. Est ce que kozala député ezali ke oza soda? Jamais, oza soda te, oza député civil, oza député te. Comment ki bokosaka na bato mo boye? Ya un groupe de personnes bovandi na bacostume minene, bacravate eza kolenga lenga, on dirait soki eloko nini yango wana ya koloba ba n'importe quoi devant télévision. Attention, attention vraiment, place bozali oyo nayebisi bino boye, nalobaka yango à maintes fois, nalobaka yango boye: moi miyaki décidé pour sauver cette histoire ya population congolais, bato, pays ekochange, pays ekobonga. Mais les diables de Tasmanie du FCC, butu butu complot contre nation, butu butu complot contre Fatshi la lumière, Fatshi sagesse, kembo na Yawe, alléluia, amen. Mais tous les complots contre Fatshi déjà dévoilés et dénoncés, bokolonga te. Nde oza na bokolonga te. Bamilitaire na biso, baFARDC, bazokufa na champ de bataille, de blessés, des morts, mpona koinstaurer la instauration sécurité tout l'établi ya Congo. Bango nde fo basoka mbongo wana ya makasi wana. Bapolisier na biso par-ci par-là basala mosala makasi, bamédecin bazobundela Covid, chaque jour traitement. Député alobaka nini? Dollar ebati awa na to likolo. Député nini yango ya opposition, même ya CACH, même ya FCC, nani oyo azwi mention? Nani oyo azwi mention ya koloba les femmes violées au jour au jour, Ituri, Beni, Butembo, Kasumbalesa, Kananga, Dibumba, Équateur? Nani oyo aloba? Madame, madame Basayiba, député professeur Jacques Joli, nani oyo aza koloba? Nage ebandi, les poissons, les petits poissons qui nagent, nage ebandi. Totelemisi moi, moi etelemi, moi etelemi. Janine Mabunda aki kosala parlement debout na se ya banzete ya Palais du Peuple, korange bango parlement debout, 10e rue Limete, mekei na Palais du Peuple, hein? Première fois na histoire ya RDC 1860, hein? Ya kotinda police basaisir Palais du Peuple, tokota te. Madame Janine Mabunda, bokosi, bokokende vacances parlementaire, bokokende vacances parlementaire, bokokende yango parce que bosali violation plus de six fois ya règlement intérieur ya Assemblée nationale. Bokosi, bokosi, bokokende, bokokende vacances parlementaire, bokokende presque. Monsieur appelé Jean-Jacques Mamba, batikaki ye na session ya mois de mars, bientôt arrêté. Pourquoi arrêté? Faux, usage de faux. Jean-Jacques Mamba bientôt arrêté. Et Tambwe Mwamba Alexis, président ya Sénat, bientôt mpe aux arrêts. Immunité ya sénateur elongwa te, complicité avec. Donc Sénat ekomi kobomba bato basali mabe na kati ya mboka. Bandeko na ngai, émission na ngai kombo nango Tolobela mboka, tolobela mboka na biso. Mboka na biso ezokende vraiment bien. Nayebisa bino place noleka na émission na ngai kombo nango Tolobela mboka. Oyo ezali likambo ya mboka, likambo ezali ya ngai, ezali ya yo. Congolais akufi na Kasai, fo toyoka mawa. Akufi na Congolais, fo tozalaka na mawa. Moto akufi na Équateur, toyoki mawa. Moto akufi nde ezalaka bafrançais, nde ezalaka par-ci par-là na mikili ya poto, na mikili ya Afrique. Unité, union fait la force nde esovaka bato ebele. Lisapi moko esukaka elongi te, kaka 5 doigts nde esukaka elongi. Boyoka yokayoka te, bopesa confiance na mokonzi ya mboka na biso. Congo ekobonga, je vous assure, vous bato towakatanga, Butembo, Beni, Amagi, partout, la paix bientôt règne na tous les territoires, na tous les provinces, na tous les villages ya est de la RDC. Mpe ekokota. En plus bokomarche, bokotombola pouvoir ya bokonzi ya mboka, mpe bokozala peuple moko respecté na monde. Bokotambola partout, bokozala respect. Il est temps, l'heure a sonné pour le peuple congolais. Toujours le peuple congolais, le peuple batou qui gagne. Ici ça va encore, mais là-bas kao. Dossier oyo ndenge susu natire sur makasi awa ezali dossier ya coordonnateur ya FCC. En tout cas biso awa tobaka kaka motu ovimisalaka biso awa. Bino bozoloba soki ba touche Albert Yuma bakopelisa moto mais ndeko Shadary alobaki akopelisa moto mais mwana mwasi ya DGMI aboloka ye na mokaba aboloka ye na mokaba moto epela te un individu apelisa moto nani apesi yo force wana avant koloba balola lolemo na bino cette fois il ya pas des accords. Il n'y a pas des accords entre sortant et entrant. Accord moko eza nango te. Fatshi Beton a gagnaki élection na ye na 2018 18 premier président élu na etandi ya Congo c'est Fatshi Beton, Fatshi la lumière, Fatshi kembo na Yahweh, alléluia, amen. Bandeko na ngai oyo nayebisi bino boye na na esengo na fortifier bino mikolo tobombi position tokoloba te. Tobombi yango ndeko na ngai bango nde bakomi na kizungu double place bakokende bango eza te parce que Jeanine Makunda aza na problème sérieux ancien ministre ya portefeuille dossier eza na mesa ngai te c'est la justice congolaise selon enquête ya Jean-Jacques Lumumba eh, eh, Mukwata Mukwata Badi Mukwata Baka Yandi kanga ye tia ye na, na boloko mais soki bakanga Yuma eza te likambo ya coalition parce que eza likambo ya l'état congolais ezali, ezali affaire ya justice. Justice faire son travail inde indépendant parce que monsieur Yuma moto to ayebi yango ya beaucoup de détournement hein monsieur Jean-Jacques Lumumba enquête oyo asalaka ntango azalaka awa na mboka na biso ya, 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 ya RDC ntango azalaka awa na, na, na kati ya, ya Congo Kinshasa. Monsieur Yuma a détourné plus de 876 millions de dollars américains au sein ya Gécamines hein moto epela te hein parce que na nsima Fatshi ça va vraiment, ça va, ça va vraiment. Boka boka yoka te bopesa ba président tout ya parlement debout confiance président Abbé Chole, président Kebano, président Moïse Maoka, président Jules sans formol nga moko yaki mwana mama mambo masobele boyoka bango baleki na biso oyo bazwa mpe makasi mpe awa nabosani te mwana nkoli mpe danger un chinois nabosani te lisusu oyo nani oyo Dieu merci toza na unité amour autour ya papa Fatshi hein? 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 Kala mingi te makambo kozala vraiment awa bien vraiment boka biloko yoka te oyo nayebisi bino ye ici ça va mais là-bas kao opposition baza baopposant te so bazalaki ba opposition po basala déclaration bango nde balobaka affaire oyo. Bandeko na ngai na mboka oyo toza na bapoliticien ya politicien baza na bango te badéputé corrompu, badéputé manipulé, badéputé égoïste. Sikoyo na 2023 baélecteur bakozala te parce que bosali haute trahison, botrahi badéputé na bino nde boza wana. C'est fini mpo na bino, mandat ya suka yango oyo esili mpo na bino vraiment esili. Mais pourquoi nalobi ke na mboka oyo toza na bapoliticien te? Na mboka oyo mpo nalobi bapoliticien baconfession religieuse bakweyisi bendele, bakitisi makasi bakiti. Mais pourquoi bakiti? Bakei kopostuler, kopostuler, koluka, hein? Koluka fauteuil présidentiel. Tala carte ya président Félix. Bandeko na ngai, aza na politiki moko même ngai me bato ebele tocomprendre yango te. Motu oyo babimisi successeur ya Corneille Nanga, mais faut basala na réforme na CENI. Complicité esalami wana, trahison avec beaucoup de corruption koti makasi wana, parce que faut basala Nanga nani audit. Nanga asomba machine à voter moko na valeur ya 1500 $ américain, mais Corneille Nanga ya Corée du Sud, na capitale ya Séoul na Corée du Sud, aloba yango tolandaka ye, alobi machine ya vote kuna eza na valeur ya 400 $ américain. Soko Nanga akangi na machine moko 1100, il faut audit eya wana. En plus baconfession religieuse eza bango te basali violation ya loi ya CENI. Article 10 elobi chef de l'État aza na compétence wana autour ya table na Ba membres ya société civile nde bango bapesi ye, ye a nomme president ya CENI. Mais avant election tobosana te tokosala recensement toyeba ba congolais na ba etrangers tantot 10 ans tantot 15 ans po bolela te udps akotika pouvoir ti mokolo Jesus Christ akozonga po bokomi na debandade bokomi kolenga makolo boyoka bato te boyoka biso vraiment tolobela mboka vraiment mboka ezokende vraiment très bien affaire ya ya Semilex. Semilex entreprise ya ba belge ya ba belge installé na Emirats Arabes Unis, installé na Emirats Arabes Unis. Fin ya contrat ya Emilex esilaki le 11 parce que passeport le plus cher na planète ya monde, plus de 185 dollars américains. Les deux jumeaux, les deux jumeaux, bayebi bango très bien, Zoé et Jeannette eh, Kanambi bande kozwa mbongo wana, il faut audit esalama jour mpona bato wana mibale. En plus passeport eza cher makasi. Mokolo nini ngai miyaki oyo nasomba passeport ya 185 dollars? Mokolo nini ingénieur Taylor asomba passeport ya 185 dollars? Mokolo nini peuple congolais partout na étendue asomba passeport ya 185 dollars? Passeport na Angola etekamaka na valeur ya 25 000 kwanza. Tobeti yango na dollar, ezali 50 dollars américain. Ezali identité ya mutu, ezalaka cher te. Tosengi na ministre ya affaires étrangères oyo ya biso, Marie Tumba Nzeza, olandaka ngai makasi vraiment, tolobelaka bosolo mpo botambola bien. Bosala makasi passeport ezala te, parce que Congo a beaucoup de ressources. Congo a beaucoup de ressources naturelles. Ata 20 dollars, ata 20 dollars, tokosomba yango, ekosala biso dada maka makasi. Tokozala limité te mpona passeport esalama wapi? Semlex wana badétruire le RDC na niveau ya passeport wana, ezalaki niveau ya passeport. En plus mpe na kati kaka ya 185 dollars wana, ntango bazwi mbongo wana, bazwi 85 dollars, moto asombi passeport, 20 dollars ekoti na caisse ya l'État. Bango bazwi 65 dollars, tantôt oyo azwi 5 dollars, tantôt oyo mpe azwi 5 dollars. Sikoyo nani oyo akosunga population congolaise? Mais soki bandeko, soki président Félix te, mais déjà Congo ekende na balkanisation. Mais Nzambe ya mawa atindeli biso moto ya bwanya, espoir ya peuple africain. Congo ekozala te balkanisé, y a pas de balkanisation, ekozala te. Ata 1 centimètre ya Congo ekokende te. Oyo nayebisi bino, boyoka biyoka yoka te. Congo ezala te balkanisé. Congo ezotambola vraiment très bien. Boyoka bato te vraiment, boyoka bato te. Congo vraiment ekende vraiment très bien. Fumu ya bwala vraiment, Fatshi béton, la lumière, Fatshi historique vraiment bien. Bandeko, tosepela na nomination ya bamandataire, banouveau dirigeant ya entreprise publique. Merci na fumu ya bwala, chef na biso ya mboka. Vraiment Nzambe apamboli su makasi. Oza na souci ya population congolaise. Le seul fils du pays oyo azobundela Congo eza kaka Fatshi la lumière. F comme frère, A comme amour, T comme tonton, tonton, S comme sérieux, S comme solidarité, H comme humble, I comme incontournable. Fatshi béton, Fatshi mokonzi ya bwala na beto. Vraiment Nzambe vraiment asimbi yo mpe abateli yo. Ya mabe ekokóma te, betikala kokóma te. Bandeko na ngai, naokende vers la fin. Ah, mon frère, le 20 juin, le 20 juin, verdict est tombé le 20 juin. Le 20 juin, mais c'est appelé Vital Kamerhe Lwakaningile Niking. Vital Kamerhe, c'est la première fois dans l'histoire il y a RDC condamnation devant télévision nationale appelée RT, RTNC. Lwakaningile Vital Kamerhe, voleur na français, na lingala moyibi, ayibi mbongo ya population congolaise pour construire nation, pour avancer. Banzela esalami bien te mpo na ndoki Vital Kamerhe oyo ayibisi, parce que Kamerhe bakangi ye ndako na niveau ya France. Kamerhe akomi par terre 20 ans, 30 ans, 35 ans. Ba avocats ya ministère public balobi 20 ans de prison ya détournement, 10 ans de prison ya corruption, 5 ans de prison oyo ya blanchissement d'argent. Yango nde ememaka terrorisme. Kamerhe azoloba na suka na Swahili. Bandeko na ngai ya Baswahili, botele, bofongola miso. Bakofongola miso ya nini? Ntango yo oyibaki, oyibaki na bango. Nzela ya Bukavu esalama te, nzela ya Walungu lelo awa esalama te. Mais tout ça, c'est Vital Kamerhe Lwaka Lwaka Ningile Nikengi, hein? DG ya Sokok, DG ya OVD, appelé Benjamin Wenga, avec Fulgence Baramos, Baramos ya Foner. Le 23 juin, veut dire qu'il est tombé 15 ans, 15 ans, 15 ans, plus travaux forcés. Bandeko wani, vraiment nalingaka bino mingi. Vraiment, Nzambe abatela bino, abatela Congo, la paix, sécurité autour na bino. Badiaspora na mikili ya Poto, na France, États-Unis, bendele vraiment ya Congo emati, vraiment epepi. Esalamaki na histoire ya Congo depuis, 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 mais l'époque ya Fatshi la lumière, Fatshi Béton. Vraiment, Kolo apamboli yo mpe okobimisa Congo mpe Congo. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.